Esther Navali na commune ya Bandal. Napasha sema na Kiswahili. Mimi natoa shukrani kubwa kwa Mungu Jesus Christ de Nazareth ule ambaye aliniproteje katika na mimba. Ma complications mingi zilipita, ma infection vingine vingine, vipimo vinakatala, mtoto iko mal positionné mutumbu. Ti wanasema utapita cesarienne. Kasema kama cesarienne problemi haiko, Mungu wetu iko, Mungu ule ambaye anatulinda na kutuchunga. Wakati walipofanya cesarienne, problemi ikakuwa ole watoshe mtoto wanasumba placenta ikapasuka. Mara moja mtoto ananaje sie wote tunakuwa atake. Me Yesu Kristo akafa kazi kubwa. Mtoto akamtosha mara moja mbio nami ndio mbio. Maombi kubwa kabisa ambayo tulikuwa naomba ikapata solution na tukatoka sisi sote na sande. Mungu alituchunga tuokoa katika shida ambayo shetani alikuwa ashatufuata nyuma sana kabisa, na tunatoa shukrani kubwa kwa Mungu. Après siku tatu tumbo ya mtoto ikavimba, wanganga wakakosa kama ni nini, lakini maombi kubwa ambayo tuliomba sana Mungu akasaidia na tumbo ikashuka, na sote tuko preserve hata kama shetani anatufuata. Alishindwa kwa damu Yesu Kristo ile ambayo nilikuwa temwanyuyu. Yesu Kristo ndiye anayetuchunga na kutulinda hata kama shetani anatuuma kwa njia gani. Kakuwa kwa upande Yesu Kristo na tutaokolewa kwa ile damu ambayo limwangika msalabani, ingali natenda kazi mpaka leo. Natoa shukrani. Oyo bomoni za pembeni na nga kombo na ye Kavugo Mwanda Esther aza mwasi na nga se mon épouse ka makambo o news to lobby eza réalité et Satan abanda okuluka biso kotan koluka pena biso depuis se peine nenka lobby ba infection nenka après ye ko bima position ya mwana après aye ko kutala programme na césarienne. Pendant césarienne au lieu ba simba mwana ba simbi place ndé panzani après na position na mwana na je na makila, donc moi perturbe complication makasi ba sauver ba zui mwana par la grâce de Dieu, par la prière. En tout cas notre Dieu Jésus Christ de Nazareth nous a sauvés, nous a préservés, parce que les losoto simbi tozomo na mama tozomo na pe mwana, et c'est par la grâce. Alors après ndengeka mama lobi après passage wana ya césarienne, 2 jours 3 jours après naissance ya mwana vimbi avimbi pena nzoto mobimba même ba tiba koma na kaba transféré biso na hôpital msusu, mais par la grâce toujours ba prière et par la grâce de Jésus-Christ de Nazareth nous avons été préservés. Mwana azungela ki santé na ye eta na ye normal, na mama azungela ki eta na ye normal. Lelo pena toza na nyonka toya topesa témoignage pour te remercier Jésus-Christ par la préservation totale qu'il a manifesté envers nous. Oh na koloba na papa na opesa ye merci, parce que atal sibiso nini nzela ya kondima tozalaki na kondima teme, but sa grace tozi kondima etumoni ke nzambe azali e asala kama kama bandeko bao bazola na biso bao baza deja na mba operasyon bao baza deja programe bao baza na banate na pesi bango kose pata laka nzambe azali. So tie kondima na ye nyonso epa ya nzambe, makambo nyonso ekozala bien vraiment. Eglise na biso eza na Vista numero 6 na quartier Matonge na commune ya Kalamu. Sikoyo place bokomi wana pena tozala na ba programme chaque dimanche de culte, vendredi
et tous en culte na 16h mercredi pe na 10h tous en culte. À part ça tous en va programme sur ba fermissement le lundi et le jeudi boya penza bo expérimenter bolamu ya nzambe na biso Jésus-Christ de Nazareth na makambo nyoso twazo sala. Bonjour bien-aimé, comment nangai papa Molicho François na vandi na commune Ngiringiri, plus précisément na avenue Njombo numéro 2 na za établi wana na libota mobimba na yeko témoigné monene na Yesu Masie na oyo asalikati na bomoi nangai lolenge a épargné ngai na maladie ya AVC. AVC eza maladie moko oyo toyebi biso nyoso. Même na kati ya famille nangai leki nangai ya mwasi azwa peka wana azalaki paralysé. Il y a 2 semaines mukolomoko un bonjour to la mukina mama to bandi to vani tozo solo la comme d'habitude. Après un certain moment na bandi komona langage nangai e bandi ko changer et soki na bandi phrase soki na bandi phrase et au commun la phrase est comme une souka et comme un kilo. Madame Alubina Ngaimo, qu'est-ce qui se passe? N'a aucun osolo va bien te. N'a pas une ABC en tout cas, n'a pas une remarque que le bananga est zamalamouté. Nzambe a saibiso grâce à souffrir biso que tout comme mécanisme de tension. Tout qui n'a dispensé mon corps aux amoussika n'a bisoté. Tout comme ma mécanisme de tension, ma coutinga est à 22/11. Infirmière a bien écrit, Albi, ce n'est pas possible. N'attention aux autres mulandeini, aux autres exumzu mulandeini. En tout cas, il faut te retenir yo aux abasoins. Ah, na réaction wana nazala ki un peu paniqué, mais nzamba sa ngolo. Albi nangai il faut na pesa yo kisi. Ya mi balé, il faut aux ape au kota cure ya mai rapidement de façon que omega kosuba et me gakodimé dose et attention. Réaction nangai libosu zala ki bon na yoki ozamunga mais il faut na consulter pe responsable spirituel nangai compte tenu à situation e komeni ngai na eko benga papa na yebisa eli kambo e komeni ngai soki yoki kozana orientation moko spirituel o eko kokombanya ko accompagner ngai alubi nangai lokola balubi na yo oko mela mai mai nyoso komela bongola kango makila na Yesu. Alors avec cette idée là nde na bimaki na bandi komela mai mokolo na mokolo nazare ko perdre un point, c'est-à-dire le kolo zaki na 22 to lali to lamuki komi 21 to lali to lamuki komi 20 ainsi de suite ti lelo yo nzambe salinga ngolu tension na ngai ezongi normal ba signe nyonso négatif wana e banaki ko se présenter et disparaître. Voilà pourquoi na iko komisa monene na Yesu Masia na oya épargner ngai na likamu kwa munene pe na EBP ba frais oyo kutaka na maladie wana ezaka toujours énorme, mais Dieu m'a fait grâce na dépenser 11 000 francs congolais seulement pendant durée ngai nyonso ya traitement. Voilà pourquoi nazana nyongo na iko futa nyongo ya Nzambe oyo asali ebele po na niyaki nazala boite leki na ngai azalaki paralysé makolo na loboko. Alors Dieu m'a fait grâce eyaki etali ngai ezongi. Voilà pourquoi na iko pesa Yesu Masia merci na oyo asali kati na bomoi na ngai. Conseil na kopesa na bandeko oyo bazwa kawana baza kobuna nango, Bible lobi rien n'est impossible à Dieu. Et abaki si pona Yesu mais pona biso bi tout est possible à celui qui croit. Pona monaka ba oyo ba mususu bazwa maladi wana et tôt ou tard maladi wana pe nzamba sali bango ngolu bakoma malamu. Alors ba oyo bazana kobuna nango moral ezala toujours o bazala na kondima ete Yesu Masia azali Nzambe aza capable de tout. Ba se décourager ti ngai tango na zoki kawana na lingaki ko semena panique ti
nengeki na zala panikete na zali asaki nyonso na zala toujours na conscience normale na agir mal normalement. Voilà pourquoi ezali kamboyaka, mais c'est possible avec Jésus-Christ. Adresse à l'église Nabiso, toujours na Vista, numéro 6, na Matongé Awa, na commune à Kalamu, ndesika to sanganaka, na katia liziba munene, liziba ya biano. Bonjour papa. Comment on a sœur Patience Mitondo, na fandi na commune ya Bumbu, avenue Lubaki numéro 6. Bon, raison o esali na fanda na kitoyo pona kopesa nzambe na nga merci, pe nzambe ya papa na ngai Dayo Samuel merci, na oyo asali pona bomoi na ngai. Na leki na ba problème ebele. Na zalaki na quartier oyo na déplaça ki na salaki changement ya adresse côté na kendaki lupango na kotaki na kutani na ba problème ebele na ekobela maladie en PC e utaki toujours na kati ya lupango wana mais na désespéré kité na yika kimpiko pona ko ibonde la nzambe na ngai ba spécion du sang de to salaka makila huile d'onction en tout cas na pola ki nzoto na pola ki nzoto. Une fois na yaki na kutana ki na papa na talisa ki e problème na zaki na ngu malade ya bonde la ki ponanga a zongi saki nga na continuer na koyika mpiko na bange loko moko te kufa te nini te kokomela ngai na zonga ki na continuer ki ba prière na ngai maladi wana e yaki kosila après un PC e kosila ba e ko lancer message ke ndengo biki bo itokotala soit yo soit biso okobima ndengo kote la ki awate maloba nangeza la ki toujours na seya ngolu ya papa nangai na kobange lokote ndenge na kota na lupango yo ndenge na kobimela na kotike loko mokote na lupango oyo na yaki kozwa decision ya kobima na bimaki na mois ya août. Na utu wana na yaki kotenu kontu teke na mona kaba periode na ngate o babengi regle ya biso basi. Na tena ki kontu na ngote na bimi na, na zongi na adresse mususu. Depuis août, ti ndenge na yeko koma na mars na regla kate bande konangai. Na yeko ya dimanche passé ya le 19 mars na fanda ki na culte. Na zo bonde la, na yaki na decision na determination. Nga bi batu oyo bazo tato la, bazo témoigner na kati église oyo, bazape batu loko la ngai. Pourquoi pa nga pe na telema, na tato la mune na nzambo yo. Si réellement, nzamba zo ko existe kati nesiko yo, nga pe na lingi na mona lelo, na zwape témoignage oyo nga, na bimanango. Ti témoignage yo koleka na, mama moko ayaki koleka na, na délivrance même dimanche wana problème ya zemi na ye balimusa ki zemi na ye en tout cas apesa ki ngai makasi na revolta ki na bandi ko prier qu'il te sili tobimi na se ya motema na nga na zo bakaka na ko komanda ku te sans ke ba période na ngai ebima a moins que tata na ngai azala nzambe ya solo mais soki azana nzambe ya solo kaka ndenge na simbi maloba ya mama wana bimisi babondel pona ingai na kokoma ndako te sans ke na mona ba periode nanga na kota ki na wenza gambela na sombi biloko nanga place na telemaki na sala ba chananga na yeko yoke loko moko e betinga na kati ya libum pou mbala moko na bandi ko senier mama moko ayaki wana na lata ki roba ver robe nyoso e bebaki. Mama moko aye o baby boy ndenge nino se prepare tenga bi mama eza ya ko panikete na yebi nini oye komeli ngai eza ngolu oyo nzamba akordenga faveur na koyokela ngo sonite na somba ki foulard na sesuyaki na lati yango likolo robe na ndenge na kenda kindaku ba periode nange continuer lelo yo na moni o nzamba sali kati nanga moyena bomba yango ezate yango na ekotatula. En tout cas conseil on a repéré pas bande konangai ba désespéré té ba chanzambe wana na preuve ndenge ngai pe na bandaki koyika mpiko
malgré na bandaki komi tuna ndenge nini nga na yeboye na zo wumela wata témoignage moko te vraiment est-ce que nzamba zo salelanga ou bien te est-ce que nzamba yebinga kati nesiko ou bien te mais na désespéré ki te na continuer ki lelo yonga pe na telemi na ye kotato la na monike nzamba salaka na ngonga na ye tant que tant na nga ye koki nzamba ye ko ko déclencher miracle yango na pesi nzambe merci on bande konanga na ebisibino tozali na avenue Fista numéro 6 quartier Matonge commune ya Kalamu bolembana te oya luka ka nzambe na bosolo nzamba tika kayete boya boko expérimenter loboko na ye. Bonjour papa kombo na ngai mama ni na iko pesa nzambe ya papa na ngai merci pona nyonso asali na bomoi na ngai asali makambo ebele oyo soki na lobi na témoigner butu ekoyinda me ya mutu ye na iko koloba oyo asali na bomoi na ngai na zalaki na kiste na liboko na ngai e ume les yeux moi tant oyo tiko esali moi mikolo mais à cause ya prière ya papa na bando kolanda ko wendre kaka wi pona ke nyonso ya mabe disparaître mais komi tan ya ke na kenda ko consulter ba docteur po ke ba kolongolango tan na koma ke na hôpital na kutaina ba docteur na sombi fish na sombi fish tan na sombi fish ba tindinga na échographie pour batala kezani tant on a koti ba moni mas eza bizarre ba lui to so comprendre en côté nandenge zali eza mabe total na no poke est-ce que koke koti na mku wa misisi na ngo e matiti na ner ou bien koti na kati ya libele potoyeba ce qui to moni bien te to kokata liboko tant on a yo kibongo na zala ki aleste na belela ki nzambe butu moyi alo binzambe ngai liboko na ngeza mobimba ekozalaka mobimba maladi ya kebakata nga loboko bakokata te na koti ba batininga sale examen na keboye kan church na kei na zongi tango na zongi ba ebisinga te mama tomoni kaka maladi no eza na musunye eza na touche mkuwa te mais il faut to longolango kaka na pesi nzambe merci na koti na sale dop ba salinga balongoli maladi maladi wana esali ezo pesé 3 kilos na liboko balongoli yango tango balongoli balakisinga yi na kamwe me na bimi na hôpital sans problème tango na bimi na hôpital na futi ata 100 francs a cause ka ya nzamba ya ndayu na ata 50 francs mukolo numéro 1 azo ya kosala contrôle muto ali boso ba fisi ba balobi kaka yo mama okobima ta ofutata ofutite bima nayo na bima ki na ngai na zana nda kulelo na zana bomoi makamine nzamba nda yo saleli ngai ya una eko témoigner munene nayo makanisi na ngai tele makisi kamoko pona ba déclaration ya papa na ngai oya banda kuloba ta maladie zande yenini boko bik sama na panika kite na zalaki na courage po na zalaki na maloba na munoko na oyebisa bango ba panikite maya kaki panzambi au seli la bango o ya seli linga ipi. Ba ubiki sama bisika nyoso bazali. Ba ya. Ba ya kumona lubo kwa papa na ngai. Tuzana Matonge na festa numero 6. Bonjour. Papa Kole, na bani na Petro Congo, mansi na Petro Congo. Papa, na moni na plato Sanos Television. Oui. Iloke miminga wa na lakini maladi moko ya kukwanya kwanya na nzoto na ngai. Sadi na zo kwanya kaka aloba su na kwanya makasi mingi mwa butu mwa ba mbuma ibimi. Bon, sali presque 3 semaines papa Kole na bani na Petro Congo, mansi na Petro Congo. Iloke miminga wa na lakini maladi moko ya kukwanya kwanya na nzoto na ngai. Sadi na zo kwanya kaka aloba su na kwanya makasi mingi mwa butu mwa ba mbuma ibimi. Sali presque 3 semaines hein? Bon eloko na biki sema ki mercredi na yaki na leki na deliverance papa yebsinga après prière na suka na lukaye apesanga mwanda ma wido live nga ah wido live na zana ngona nda kumulenga mbimba bon na ke
makina na zungu na ngandaku. Vendredi na ye na isaraki isaraki vendredi wana isaraki ya 5-5. Bon, na bi 5-5 na ngai na bi milangi mibale. Na kena ngona ndaku mulimo izo yepsanga lobi tia ngona mai yo kusukula kutia savon te tia kaka yangona bwaka ndamu na kacha mai oui na sali pe na dipe ndamu na bwaki na mai wana na sukula ina tia savon te na sokoli esili na koti pe na ndaku na lali me mon kola ona lala ki bien na kwanya ki teni ni tena moni na tongo e biloko ngwe kauki yangomoko ngalo ah Zambe sali makasi sali nga vraiment makambo penza e kauki yango moko e ma kisi onso na melia wa mdela na melia sali logote na kocha depuis 2010 na komia o iza le lote iza ya kala donc e bandile kala tol baka e bandile papa da po ba eglise de nyonso bazo tonga na miso na ngai na zana bana 6 na Londres hein baké presque mini baké kana et pas ya papa d'ailleurs soki na yiga ka prier voyage na yi salami ya kene adresse est à la vista numéro 6 quartier Matongé commune Kalam ils ont place ya bataillon sur bayebi na pon kasavu wa isika bataillon sur bayebi na ngwa mwa wenze wana utunika ka baola kisa yo